coucou la famille, c'est encore moi la votre Miss de Miss Tania. Alors mon coco, j'espère que vous allez bien. La famille, de comment commence à bengabi Miss de Miss Soki ou edengaite ezapas. Betali solo nangai, batuba koma na commentaire, batuba yebisanga soki na sala nini. Parce que ngai de moi-même na komi na suka. Na yebite. Mama o abotinga fille unique. Mama abotinga ngai moko. Nazana lekite, nazana yayate, nazanga moko. Mama nanga papa nanga balingana etant bazaki ba jeune. Bavana ki na veni moko na yolo. Mama nanga papa nanga balingana ki kande ba jeune bazalaka e ko sala ki mama nanga ekozwa zemi nanga. Le mama nanga zwi zemi nanga. Mama nanga pana bango baboya ki ko tike papa na bango e pa ya famille ya papa nanga. Azaika pana bango aiko botela wana tina bandi kokola papa nanga meya mobe pa yaka atalingai ndeka izalaka. Mais ko sala na tamoko boye papa nanga alingaki aya ko bala mama nanga. Mais esala ke complication ba famille ba boya ki mama nanga koma ki pe moi likolo donc esala ke ya ko simba na ngoti. Et puis papa nanga na mama nanga ba kabwana ba ona ninga ba relation na bango mais papa nanga quand même ba bana ya kota nanga e moko mona zwinga ipe to na vandi papa nanga tie comme na tamo be papa nanga balaki mais place papa nanga balaki ke na ko balela abane pe ko zwangai e moko mona na ke ko lala kuna na vana ape na bande ko nanga côté ya papa nanga ngana koli na mama nanga lopango o place na koli eza lopango ya famille ya mama nanga place na koleli wana mama na ngai azana papa na ye azape na mama na ye azana bayani azana baleki na ye azape na bandeko na poto mende na koli wana mama na ngai ko botenga jeune ngana bana ko benga mama na ngai yaya bobi bano baboko amana maboko ba mama la bango ya ba jeune babenga mingi ba mama bango ba yaya abina no benga mama na ngai yaya ya Deline mama na ngai mais koko na ngai o boti mama na ngai Deline na benga kai mama et puis koko na ngai mobile na benga kai papa mais papa na ngai libanda kuna na bana o benga pe kaka tonton na kola kibongo nzoka e ko sala que na bana pe ko kene ba classe na sala pe vie normale neka ba finir sur la sala Nzamba eko sala nga grâce tonton Morobwe autaki Angola na Luanda tonton na sepela kinanga to lingala ina tonton wana sina banede ampe ko linga de ya ba chérie mais tonton wana nde mutu alinga inga to komi ko zala na tonton wana to sai pena bolingo mo kitoko et sali pe bien Nzamba eko sala grâce tonton wana lingi a se présenter a balanga tonton wana zaki na ba moyen na epende ya kitoko makasi ngape na sepela kina tonton wana na sepela ni kutuka te pona ba moyen na sepela na epona ki bolingo penza to komi ko zala to sale moi ba moi ebele pena na tonton wana après tonton eko se présenter pa na biso mama na biso libota mama na ngai kota papa na pe ba sepelaki to sali coutumier na sali ba prédote coutumier makamtu eleka kitoko makasi et comme na tamo mobali na ngai lobi ke il faut na kende na Luanda na rejoindre ndenge zalaka mobali na ngai sali makam nyonso na matin pena na avion na aéroport ya Njili na kenda pe na kota na libala na ngai na vana na libala na ngai kitoko makasi mama na ngai place atikala azape na vie na lopango na bango ya famille a continuer pe kozala na lopango na bango ngape awa na koma na libala nanga eza ya kitoko mobala za na ba moyen vraiment ebele makasi e ko sala que d'abord mona liboso mona mibale mona misatu ba ko sala césarienne donc ba ko sala césarienne na pota wana na koka ki te passe leki na e ko zoitso na mobile nanga bi papa mama wa botinga aza envie na bengisa mama nanga aya avana na bana nanga aya ko edenga na bana kala na bana passe malgré na zaki na ba domestique miss nazana ba domestique na ndako nazana ba bon na ngai donc naza pena na vie moi bien to vana na place moko kitoko makasi na Luanda sikoyo mobala ba ina eza problème te ngai sikoyo na bengi koko na biso nga lobi mama na lingaki na bengisa mama yaya na ye mama na ye wa benga ya Deline aya ko vana nanga awa pona bana lobi ndenge ni koko nanga lobi problème ezate Adeline na za mama na yo ndenge yo vani kuna na bakoko akoyiko ya kusunga eza problème te en tout cas andima ki sans problème na yeki ko benga ba mama leki nanga to na benga mama leki nanga bi mama leki Alina bengisa ya Deline aya awa aya kuvana na ngai potala kana bana passe ba mama leki na biso musu babaki bien ba mususo moko na bango o tozala ne presque génération moko alobi na ngai mama eza problème to ko bengisa mais en tout cas awa yaya
vie na ye ezala penza kitoko te yaya tambolaka bien mingi te mobulu aza moto bibali boy wana kuna yo zana libala na yo pona nini te o manager ka na bana bite talaka aza mama nanga aza na envie ebongi na zana ye ali apembo nanga avanda pena bakoko en tout cas na zokoka musala penza te magena za na babon nanga mena lingi mama azala wana po ye aza moto sûr ndeko mama leki apeke conseil mais yepa moneka ke mama na efraya asali makasi par la grâce de Dieu sur pela mobali apesi mbongo mama na ye Adeli apatia Kinshasa mati avion na aéroport Anjili ayepe na Luanda tango akomi kova na Luanda premier temps wana na ba mikolo wana ba mois azaki na bango be bavanda ki bien mais après mikolo mama na bango mama wa botie Adeline eloko ni asali e ko sala ke na kati ya lopango na bango basali ki anniversaire ya bana ndeko mosi apesi ngali so abi miss ne miss to saki anniversaire ya munene ya bana mobali na ngazo ko la za na place moko be asala kaza vraiment mukonzi abengisi bakonzi baya na compagnie na bango kuna ba compagnie na bango minene abengisi moto ba yaki fete za kitoko nzoka mama wa botinga akoma na ye makangu akofi kobima na camarade ya mobali na nga miss de miss camarade ya mobali na nga mutakoti sa mobali na nga la musala ye mutalakisa mobali na nga musala wana donc asape mukonzi makasi na ba compagnie na bango donc mama na nga ko mobima na ye miss de miss ndayebaki yango ndenge ni ndayebaki yango na lisolo bato musala ya mobali na nga nde bakomaki komona mama na mobali wana kaka nde masolo bima ba soupçon nde baye ko betela mobali na nga ye na ndako alobi est-ce que vraiment eloko mama sala ko sala ngo camarade ya ngai camarade na ngai oto kena na eto melanga masanga to zaka na ye ayaka na ndako apia ko respect akomi ko bimana mama botio na nzima ki yangote na komi ko landela tina eko mona pendake mama na ndako akoma ba ndenge mo boye liboso ezaka mama sala bana musala bobo mama komaka 60 bana musala na ndako likolo mona mama bimi mama soka bimi ko ya titi mama koma na bambongo makambe bebele siko na eko vantsa mama na bengi mama leki na ngai na Kinshasa apienga conseil mama leki tala boy mama leki abina yebisa ki yo ya moezate mutu pasi moezate puto ya kolisi mwana komina bakoko makambo azu continuer ka ya moburu awa na Kinshasa kutu ya bana ko bimana ba jeune garçon aina makambo na sukuna abi misi salenga pasi na yoka ki pasi makasi na loki pena programme bien avant maman qu'est-ce qui se passe oza na problème nini o elo côté maman so bima ndemo bima okena rawa o ngala za mo bat na to yeba na bomba na yolo basa na za na bango na koko bima te bo wana bite mama okoko bima me okomi ndenge mo boy so yoko mo bima nani awa na lwano bima nani o la melode abanjolo ba bi camarade ya papa ya mobile nanga boy kombo boy yo siko bwana problème na ye makam nini abi mama soki oyebi li kamna garçon il faut tikaza marier mama ekozala so mo mwasi neto sola ne bien mobali wana mutakocha mobali nanga la musala za camarade ya mobali nanga ekozala soni na wa lobi asagite makasi da famille donc naza wana bengi ba mama leki na Kinshasa ba mama leki tala makambo ekomba mama leki babito yebisaki miss don nanda kunde naza boy mama tellement likolo tellement ko swana tellement na discuter na swani mikolo no sona lobisete lokwa pa linganga mingi lokola pe a considérer anga pe na considérer mama comme ti na niveau aluke sika na akene kovanda ngabine mama oluke sika ovanda te mezonga nde Kinshasa ona kozonga Kinshasa te na ovana na Luanda mama ovana Luanda te po mobali oyo zo bimana za kamada mobali nanga aza marié aza na bana mwasi na ye aza muninga oyo tozalaka na ye ekosala soni mama solo lingo continuer mobali wana ebongi ozonga na Kinshasa okay ko continuer mobali wana na Kinshasa la famille de miss ndeko mwasi alobi miss makambo eza nini obalobaka que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison maman abotinga fille unique maman nanga silina oposa mibalité maman nanga lelo miss de miss a commis na âge à 62 ans 62 ans azo paraître jeune ponga na zana na 43 ans maman nanga 40 yazana abina nanga 38 ans 38 ans abi miss nazo paraître jeune maman nazo paraître jeune pour maman ngabotenga pe na âge muke abotenga vraiment na âge muke mais maman nazo sala soni miss de miss soki moi c'est libala wana yoki na kosuka ndenge mobali nanga ko asota maman na melongité mobali nanga décider que maman azala à côté pour na signe respect miss de miss tout na dans la famille de miss de miss kambo ezande ninga biya mais mango malembe solo na maman aboti aza maman na yo ebisa maman lokola ya lingi kaka ngajo donc tout na maman eloko o ya sali
est-ce que kolinga basala yo yango yo fi unique na kolinga soka kolinga a continuer maki ko sa mona Kinshasa mais soka kolinga te atika parce que oazo ça les abominations eza ko bobimine mobali moko ça se fait pas la famille to yeba ka iskani tozo kota to yeba iskani tozo tia likolo po likambo maman asali ekobe bisape libala mobali libala ya mwana na ye la famille de Miss solo ngwana en tout cas to yeba neni ya ko vivre to yeba ko pesa kimia esika kimia ezali. Voilà la famille, botia en commentaire de qu'on a vu ça zana atala kabiso amona kabiso akoyoka yemoko akoyeba ndeni akosala. Bisous la famille.